Francine. Des projets de vendre les bijoux. Amen. Hein? Amen. Hein? Amen. Hein? Amen. Est-ce que je peux prophétiser? Prophétise, homme de Dieu. Tu me permets de prophétiser? Prophétise, homme de Dieu. Si tu me permets de prophétiser, fais ça. Donc sur ton front, on avait écrit Ben. Ben. C'est vrai. Betela nzambe maboko. Tikotak. Hey! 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 Mambo! Mambo! Tikotak la vie de la communauté. Une femme sage. Alors prenez seulement les Bibles. Nous allons lire au livre de Nombre, chapitre 30. Commençons du 4e verset jusqu'au 17e. Mais normalement, on va expliquer en gros progressivement. Une femme sage, c'est vaste. De requin dans le détail plus vite. Alléluia. Je lis au nom de Jésus. Nombre, chapitre 30, verset 4 au 17. Lorsqu'une femme, pendant sa jeunesse et dans la maison de son père, fera un vœu à l'Éternel ou se lia par un engagement, et que son père s'informe de son vœu et d'engagement par lequel elle s'est liée, si son père garde silence envers elle, tous ses vœux seront maintenus, et tout engagement par lequel elle se sera liée sera maintenu. Mais si son père la désapprouve, les jours où il en est informé, tous ses vœux et tous les engagements par lesquels elle se sera liée ne seront pas maintenus. Et l'Éternel lui pardonnera parce qu'elle a été désapprouvée de son père. Si elle est mariée, après avoir fait un vœu ou s'être liée par une parole échappée de ses lèvres, et que son mari en soit informé, il garde silence envers elle. Les jours où il en est informé, ses vœux seront maintenus et les engagements par lesquels elle se sera liée seront aussi maintenus. Mais si son mari la désapprouve le jour où il en est informé, il annule le vœu qu'elle a fait et la parole échappée de ses lèvres par lequel elle s'est liée. Et l'Éternel lui pardonnera. Le vœu d'une femme veuve ou répudiée, l'engagement quelconque par lequel elle se sera liée sera maintenu par elle. Lorsqu'une femme dans la maison de son mari fera de vœux ou se lia par un serment et que son mari en sera informé, s'il garde le silence envers elle et ne la désapprouve pas, tous ses vœux seront maintenus et tout engagement par lequel elle se sera liée sera maintenu. Il en est informé, tout vœu et tout engagement sur sa personne sortis de ses lèvres ne seront pas maintenus. Son mari les a annulés et l'Éternel lui a pardonné et l'Éternel lui pardonnera. Son mari peut maintenir et son mari peut annuler tout vœu, tout serment par lequel elle s'engage à mortifier sa personne. Si son mari garde le jour où Si son mari garde des jours ou jours le silence envers elle, il maintient ainsi tous les vœux et tous les engagements qu'elle a pris. Il le maintient par le fait qu'il a gardé le silence envers le jour où il en a été informé. Mais si les annule après le jour où il en a été informé, il portera le poids du péché de sa femme. Telles sont les prescriptions que l'Éternel a joignies à Moïse concernant les rapports entre un mari et sa femme, entre un père et sa fille, pendant sa jeunesse et dans la maison de son père. Amen. Amen. Acclamons très fort la parole de Dieu. Nous parlons d'une femme sage.
Il y a un verset de la Bible qui nous dit une femme sage bâtit sa maison. Mais quand on parle de la réunion des mamans, je vois les jeunes sœurs, je vois les femmes mariées, il peut y avoir aussi les veuves, il peut y avoir aussi des femmes libres. Ici, au livre de Nombres, la Bible dit, lorsqu'une femme, pendant sa jeunesse, est dans la maison de son père, fera un vœu à l'Éternel où c'est lié par un engagement quelconque. Quand son père le désapprouve, cet engagement est aussi désapprouvé. Donc, c'est-à-dire, yon de ko mwasi ozana lenge boy. Kozalaka mutu makasite na baboti na yo. Parce que baboti baza lokola banzambe ya se awapo na yo. Soki ozana relation na yo songolo pakala. Yeba que apport ya mama na yo ya tata na yo ezo compter pe likolo nango. Kota mutu te que comme nazana relation na nga eza bien na conclure que tout va bien, c'est que tout va bien. Ata mama papa boya telemeli yango na kosala yango. Yango ozomona ba problème ezolanda ba jeune na ba mariage, ba jeune na ba relation. Ba divorce ezokoma parce que bazo kende ko bala na mitu makasi. Bazo kende ko approuver ba relation selon ba désir na bango moko. Bible lobi pendant que ozana na ndako ba boti na yo. Soki ozana relation zo engagement moko songolo pakala. Mukolo papa na yo. To mo boti na yo akoyoka ngo. Soki avandi calme. C'est qu'a approuvé yango atiki yango. Et kozala ko pamboma na Nzambe. Mais soki alobi te wana témoina ezama basala matoi pona koyoka. Donc il faut otika. Parce que Bible dit tango papa na yo à côté les melango to moboti no à côté les melango Nzambe pe na likolo a tele melango. Et comme il désapprouvé et ça lisusu bénité. Donc comme ko tambola na lisumu. Mais soko tiki ate zala ki lisumu Bible dit Nzambe yawe Nzambe akolimbisa yo. Parce que ozwa kiango na légèreté, ozwa ki engagement moko na munoko kaka baboti ba prouva kité. Mais tant que moboti a telemeli yango Nzambe pe na likolo alimbisio directement. C'est la Bible qui le dit. Donc les jeunes sœurs, faites attention à la relation bozozwa. Si vous avez une relation moko, yeba que apport ya yo kaka te koki. Et ça kaka yo te faut conclure. Non. Tu as aussi des parents que Dieu a mis sur terre. Et Bible les opé sabango pe valeur makasi. Kolanda mbongo o mobile azote la hote. Oyebi sika zola kangote. Kolanda mutu kazotambola na ngote. Oyebi ndenga zola ki ngote. Yo matina mutu ko mono matina mutu ka tamso matina cercueil. Boboti na yo azotelemela acte wana yo zolanda mbongo. Mbongo etikeli yo maladi. Moboti azotelemela relation wana yo zolanda mutuka. Mutuka ekotisi yo mabele. Zalaka na matoi ya koyoka oyo Nzamba te liboso na yo. Ba oyo baza liboso na yo bayaki pamba te. Soki Nzamba permetaki baza liboso na yo, c'est ka yebi que na sima na bango yo faut tirer les leçons moko boy. Soki mobota zote ya yo, yeba ke alekaki na jeunesse lokola yo. Akutanaki na ba même coup lokola yo. Ayebi ndenge nya ko se chaper nango yo yebite. Ayebi ndenge nya ko kima ngo yo yebite. Tango azote ya yo akoyebisa ote ke non mwana nga na salaki boy na vie akutana kana boy na mwana boy te azote ya yo conformément ya histoire na yepe pe conformément ya bandeko oya yeto baninga zalaka na bango tango azomona vie na yo mwana soko moni mukolo afongoli munoko alobeli yo mwana nzela wana eza malamu te eza pona bien na yo sinon akoka pe kokanga munoko nae atali yo na miso mais tango afongoli alobi salaka attentif eza pona bien na yo. Alléluia. Alléluia. Yes. Et na tabla ki mukoro moko j'ai beaucoup parlé na dossier ya ba jeune sœur ba komi ko kende ko luka banda kwa ko vanda bango moko. Alongwe pa na bango na ko lui déjà ki aluki ndako ko mo futela. Moi ça malonga babala ke pa na bango. Mobali azoya akuti mama na yo akuti ata za lokolo boy mama na yo. Ata papa zabo et papa na yo. Akuti ndeko no akuti mama leki na yo. Toi tu penses que aux alamutali boso o souffrir na ndako mama leki. Tu penses que aux alamutali boso souffrir na ndako noko.
Yo zo benga ngo souffrance, na benga ngo souffrance te, na benga ngo formation. Soko tali bano bavanda pa ba noko pa batata mwasi bazora mabala bien koleka bakolo ndako. Et oyebi secret pour nanine parce que maman wana bande ko former sans le savoir. Kende soko la basani, na tongo la muki bilamba yango wana, na machine te nika yango na maboko. Lamba fumbo wana, fumbo ya rapasi lamba fumbo wana. Selanga pondu na musaka. Punition. Nzoka zo pesa mwana mayele sans le savoir. Ko selanga bambisa okauka kati papa lingarango. Asali mabe bagangelie, bafingiye, babetio. Mais oya ye, ya kanisa zo dorlonte bango. Nzoka zo bebisa bango. Mais yo bazo formé yo zo mwana ngo punition. Écoute, na bimananga, ozu copain moko azolonda akomi ko fude londa. Yo moni ngo vie. Le vie sepeli okende ko vanda na studio. Vie sepeli mutu nyonso azaka na temps ya formation. Temps wana ezalaka obligatoire na mutu nyonso. Soki okimi ngo lelo e ko rattraper na kimukolo. Alors e ozama mabe soko zo na kimukolo. Pendant que baninga bakomi stable yo komi ko vivre na souffrance. Ozokende na formation o rataki na bo jeunesse. Na temps oza na soni mokote. Supporte ta souffrance, supporte les misères, parce que derrière ça, il y a un grand mystère au Robima. Nasima makambo ozomona lelo, lobi ezan li pamboli mutuye koya, mais li pamboli nyonso a un prix à payer. Kokanisate olalo la muki, mbala moko, li balango ye, ndako ngo ba villa ye, non. Toute bénédiction a un prix à payer. Tuna bato ba pambwama. Babandaka ndenge nini basusu babokola bango pa bayaya na bango baleki na bango banoko na bango bafinga banyokama tamsu yena libota mobimba bakomi ko lesa ye pa neveu to pa nièce azo lesa azo finga mena sima nango mutu abimi na lipamboli na litatoli. Toute bénédiction a un prix à payer. Mutu azo lesa yo azo finga yo ndimango. Mutu azo pesa yo azo lobebele ndimango. Mutu azo tinda yo azo nyata yo azo bwakelo mai na mbeto la muka ndimango. Parce que ezo pousser yo pe okota ba prière ya makasi, ezo pousser yo pe oyeba makambo ebelo oyeba kite, ezo pousser yo pe o se révolter na ba vie de prière, oyo ko déclencher bénédiction moko surnaturelle, oyo ozela kite na vie. Bible zoloba Dieu est à côté des gens auxquels le cœur est brisé. Donc er moko pe soki mote mezo zokanza makoma kapembe na biso. Mais soko lingi vie na yo ezala kaka kitoko. Yo za elenge. Papa za na pasi, mama za na pasi, yo lingi angote. Baninga na nga na UPC bazala kitoko. Tika nga pe na somba pantalon wana. Tika na somba crepe wana. Papa wana benga ranga problème ezate. Eko koma mangane longite. Histoire à mutu et l'ongwarate. Oko changer lamba, oko changer histoire te. Eko koma mona mbunzu yondo zo mona te. Nga soki na talo na kotanga ngo. Eko koma mona mbunzu ao. Osala ki boy na papa wana. Osala ki boy na noko. Osala ki boy na mwana batu. Nyonso eko koma mona mbunzu eza histoire na yo. Toi, tu ne vois pas ça parce que tu n'as pas l'œil spirituel. Et comme marangate. Et comme maman mbunzu. Alléluia. Ozo accumuler ba esprit oyo zo yebate. Papa wana yo yebindenga zo la kambong. Papa wana azana mwasi nae. Yo yebi ba prier mwasi azala kananda kupona mobile nae. Pona baba la ngaka mobile na sima. Ba kufa ta ko kufa. Ba bela sida. Asala AVC. Yo soko sali AVC kuna demo. Demo te masumu na yo. Demo te masumu zo sala. Ezana mutu o sala ba prière. Oyo ba bengango malédiction avec cause. Ezo zoyo. Oye osambeli yo anoke mutu kezo zelo na coin. Nani papa ya mbula moko na tata bota yo. Et après osambeli ozela libala. Non. C'est pas comme ça. C'est pas comme ça. Ma jeune soeur babanga souba nous d'alliance té. Ils en ont libendé. Ndengo ozo sala, ndenge ba osala yo. Ya yo parfois ba osala 7 fois plus. Ole ezalata ba ninga e comme na ba leki no moko.
punition. Bongisa etamboleli na yo pendant qu'il est encore jour. Pendant que nous elenge, bongisa etamboleli na yo. Mobali ya mutu, aza mobali ya mutu. Papa ya batu, aza papa ya batu. Aza mobali te, ya libala aza papa ya batu. Oya yo aza. Okozwaye mukolo kokoma sérieuse, pe okokota ba vie mabondeli ya makasi, okosupporter souffrance e bengama pona vie na yo, nde okokutana naye. Nzamba bongisa mobali aya na nzela noko na bino, aya na nzela ndako atata mwasi na bino. Yo kimi déjà place wana. Okomona ngo susu te. Nzamba bongisa lipambole ya kokuto siko zo nyokama. Yo kimi esika wana. Okomona susu te. Chaque chose a son temps. Pesaka matoi na bakolo. Yo kaka conseil ya ba o basala vie liboso na yo. Ba commettre ba erreur, so bazo conseiller yo, ils a pour yo commettre ba même erreur te. Alléluia. Alléluia. Na longwe na ba jeune sœur. Bible zolo ba pona ba o baza pe ba marié. Oza marié, oza na ndako ya mobali. Okoki kozwa décision mon côté sans pour autant consulter ton mari. Ce qui ozwi décision moko songolo pakala. Bible lobi tangu mobali na yo na ndako akoyoka ngo. Atelemeli yango nzambe pe likolo atelemeli yango. Omona mwasi mzuzu lokolo boy na kosala ngo. Mobali pe sala na yo. Ozokotisa moto na ndako. Yango na lobaka soki na foyer moto eza, souffrance eza, maladie koti eza mwasi. Tango na mutu yeba yango, soki na ndako, bana bazobela, mbongo eza te na ndako, pauvreté sécheresse koti, ba maladie koti, passe koti, eza yo mama. Eza yo mama. Eza yo papa azo bima libanda azo komi koluka bana mikie eza yo mama. Olobi okamwe eza yo. Nako kende na détail pona nini eza yo. Yo kanisi soki vraiment comme Bible lobi une femme sage bâtit sa maison. Ko bâtir eza architecture ta aujourd'hui brique opposé aujourd'hui ciment comme une femme sage. Une femme sage bâtit sa maison. Maison wana ezo symboliser deux choses. Première des choses, ezan nzoto no moko zandako. Nzoto na yo, ton corps, c'est une maison. Nzoto na yo ezandako. Et deuxième maison au Bible zoloba, ezan foyer. Une femme sage. Dans la Bible, une femme, c'est une demoiselle. Une femme. On appelle une femme sur un mari. Elle a une responsabilité, il y a foyer. Babengi est femme. C'est la femme de tel. Et non la maman de tel, la femme de tel. Une femme sage bâtit sa maison. Mama oya zana bwania atongaka ndako na ye. Kotonga ndako na ye, ndako aliboso na lobeza nzoto na yo. Ya mi pale na lobeza foyer to ndako na yo. Foyer na yo responsabilité ozana ngo. Ndako ya mibale. Côté ya ndako aliboso to lobi nzoto na yo. Pourquoi nzoto na yo eza ndako? Parce que le corps, non seulement être le temple du Saint-Esprit, nzoto na biso ezana miteni misato. Tuana oto bengi am ya mutu molema am. Tuana oto bengi nzoto physique. Tuape na oto bengi molimo. 3 parties. Ezate mutu awa na makolo te. Tuzana molema am. Tuana esprit 2. Tuape na nzoto physique 3. Acte nyonso topozaka ezaka commandé par l'esprit. Esprit ezotangisa am na yo, am eza nini? Makanisi na yo, réflexion na yo, ma pensée na yo. Esprit ezotangisa
tangisa ezo enseigner am na yo ndenge ni na ko sala makambu. Et puis am na yo to ba penser na yo ezo pesa commandement na nzoto et puis nzoto ezo exécuter kaka. Maintenant quel genre d'esprit oza nango poto nganda? Esprit de discussion. Vous voyez que dans les pamba we bande ko enseigner molema no luka luka mo boswana. Luka luka mo boswana. Luka luka mo boswana. Papa eloko zaki wapi ko? Ah, héros. Osonga héros. Donc yo moko zo luka problème. Eza yote, eza esprit o ezo animé yo, nde ezo tangisa ba penser na yo, ndenge nini penser ko pesa commandement na nzoto ya ko agir mabe. Alléluia. Na lobi nzoto na yo eza ndako parce que il faut zoape à traiter nzoto na yo. Maman yo kanisi yo pena soko zo traiter nzoto na yo. Papa robima. Ah bimatin. Akobima te. Yo tellement moni bozui temps ebele, lobi ah déjà to umeli ya to mesani. Te! Ande konote bo mesana e. Amona mama abinote. Mobali a mobali. Aotika la mobali. Donc chaque jour restaurant la relation na bino. Chaque jour bozongi sa rango koma ya sika. Déjà to umeli to mesani to zana bana. Kozana bana est synonyme te ya ko diminuer dose ya bolingo. Non. Non. Kozana bana est synonyme te ya ko réduire quantité ya babizi. Non. Zongi sa relation na bino ya sika. Mikolo nyonso. Bongisa ndako na yo ya liboso nzoto na yo. Osokolaka combien de fois par jour? Olataka ndenge nini na ndako? Ozana mobali yo moko na mobali na ndako metando zolata. Ti maputa na chambre. Siko mobali akoluka libanda te ndenge nini? Yo na papa yo bozana ye. Non, je dois vous dire la vérité. Bozana ye yo na papa. Ti na chambre zolata maputa. Non. Bozana ye na salon mupayazate. Tala accoutrement na yo. Oyo bongisaka. Attends koza kitoko ezanga couleur ezanga peinture désordre ezanga na goûter. Ndako ezanga ngo simple ba décorer kitoko pesa kana elenya kotala. Alléluia. Alléluia. Un. Sans nzoto na yo peinture a bien. Pesa couleur a bien na nzoto na yo. Nzoto eza lokola ndako. Donc le ndako za propre à tout moment. Un. Ça la peine nzoto no bongo. Oniki minu na tongo, oniki na million oniki na poko. Amen. Hein? Obongisi ndaku na yo nzoto ndaku aliboso nzoto na yo. Accoutrement na yo faut revoir ça. Faut revoir accoutrement na yo na place privée yo na papa. Il faut revoir manière ya koloba. Deuxième point manière ya koloba. Après accoutrement manière na yo ya ko s'exprimer par mobile. Bible lobby femme soyez soumise après mobile rolinga yo. Mais yo tala. Ce qui batindi yo pas mobile hein. Donne-moi un verre d'eau. Ah papa, yo pole kisi. Ah, bitinda we eh marina yaka pesa papa na bino. Eh! Papa balaka mwana wana. Donc bobala naka mwana zalaka. Mwana ye après. Zoa soin mobile na yo. Tala manière de répondre à mobile. Toi tu penses que comme bon message na comment ndeko na yo hein, singa famille ben ne kabonaka te hein. Ya libale kabonaka. Singalibala e kabwanaka. Mobali aza mwana noko na binote. Aza mwana papa na binote. Aza ndeko note. Aza mobali na yo. Ana posa respect. Ana posa considération. Ana posa amour. Ana posa tendresse. Ana posa douceur. Douceur qui para agiter. Nga sina mwana maman moko aza na 82 ans. Azo benga mobali na chéri. Abenga chéri, mon chéri. Eh, na koko pe. Hein? Koko ndenkoba. Koko pas za mutu. Acclamez très fort l'Éternel. Donc faites effort. Ya ko bongisa manière ya ko lobela ba papa. Ato za na kanda. Mama za mutu akaputema monene.
Papa silikaki, papa zongi reta, papa salaki nini. Yo faut la sagesse, une femme sage. Avant de bâtir ndako, il faudrait d'abord être sage. Sagesse c'est ça nini. Et ça manière ya komona mabe moleki sango ndire omonité. Omoni likambo on dirait omonité. Oyokaki mais on dirait oyokaki te. Moi si abwanya za moi ça matoi minene, mutema munene, munoko kokanga. Wana moi si abwanya. Yo eloko nyonso koyoka foto na papa. Na yokaki boy. Ba besa na lukuta, na solo. Parfois biso moko ba mama to inculkaka ba mibali na biso makanisi na mutu. Azalaki na ba penser wana te. Tellement comme ko accuser mi abi tika salaka. Tellement bazo funda ngana le wana salaka te, tika na salaka. De yondo tindié sans le savoir. Pourquoi? Bla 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 bla. Trop de parler. Mama soka zolo ba mingi mingi mabe. Mama za mutu motema munene munoko mukie. Oyoki mingi omeli mai. Soko oyoki posa ko finga mobali zwa ko pa mai. Sana munoko tondisa munoko. Atunyo likabwana kanda. Olakise mai ezana munoko. Mo répondre ezate. O tem vers do ya mai na munoko tondisi munoko kangi munoko. Ata lobi ata finga ata salini. Yo mo zongisa ezate. O kangi munoko na yo. Po tor mingi ezalaka papa mama. Oyebi pona nini? Po papa te mutatonga ndako eza mama. Alléluia. Mama nda tonga ndako. Bongisa manière na yo ya ko répondre na fiancé na yo. O répondre ka ma bé batunyo bonjour ndeni. Ah bien. Olobini. Eh, ata tendre cité. Ka avant les pas jo bani makam. Oya ina asani te ba répondre ka bongo te. Nandeni. Ye bande nga ko répondre. Babengango e bandelisi ya libala fiançailles. Mobala zo tester na ba phase nyonso. Changer manière ya ko solola na fiancé, bongisa ngo. Changer manière o solola na mobali na yo, bongisa yango. Tendresse na munoko e kontaka makasi. Bible lobi, une parole douce réjouit le cœur. Liloba moko ya tendresse ya calme se peut sa motema. Mutani na kanda yelo pena décision afandi. Oelie, chérie, comment ça va? Eh papa bana nanga. Otangena kuma mwana mako, papa Aminata. Oza, mais yo yebo oza na kanda. Yebo yebi ka na kanda. Mo obandi ko bimisele ba parole moko ya douceur, sans faire allusion na likambo yebi. Osali semblant neto yoka ke ngokutu te. Neto mona ki ekutu te. Oyambie na ndako correctement. Bandi ko bimisele ba parole d'amour. Obukie makolo. Ya misatu. Ndenge nini ya ko recevoir mobali na ndako. Oyambaka mobali na yo ndenge nini. Oyambaka ndenge nini. Non lokola to wumeli to mesani te. Ba mesana na mobali te. Amen. Ah, na biso vérité ba mesana na mobali te. Mesana na mama na bino, mena mobali no te. Mobali il faut auto sa ba principe nyonso au Bible etandi. Na ezaleli na yo ezala pe normal. Oko maintenir mobali sans pour autant que ne libanda. Yo kanisi pena ata leki na yo. Oh yo zo pesa mbongo aso melamba lati kitoko lelo kitoko lobiki mobala olola. Mais yo moko mto pesa ka mbongo. Mais yo sko tal otondisi mama. Maputa eza bien pour les mamans. Mais tant que ozana papa na ndako, pas trop de maputa. Alléluia. Pas trop de maputa. Soka balaka yo eza pona nzoto wana. Donc la qui sait que ça va bien. Mais faut pas rebongisa kango pe hernios. Amen. Excusez-moi de vous choquer. Faut pas rebongisa kango pe hernios. Parfait, il y a 3000 fois à la ranango.
Yo kolamuka na tongo boy na solo ya mapeka me mwana mwasi. Yo moni mobali nkoba aza mutu kaka solo. Ata nyama kaka solo. Ozo leka kaka boy donc ça ne va pas. Olamuki na tongo avant ya la muko sokoli. Tango ozo bimo te moi solo, ça va. Azo kako erno solo malamu. Aza mutu. Mukomso ça tu es très belle, bien habillée hein. Ah, tu es très belle hein. Yo baloba no mukoni. Baloba no mukoloni. Tanga bambula baloba na otilelo. Eloba rasute. Mobali auti musala ye. Osokola makolo mbala combien? Est-ce que c'est le salango? Banebo sali so salango. So sala combien de fois? Papa la ta chaussure tongo tipo quoi la ticket tongo tipo quoi makolope elombaka. Makolope ebimisa ko sokola na ye azana ta ko gratete a ebitende ni basalaka. Azongi musala ye afandi amilongola ka chaussure ye moko amilongola ka veste ye moko amilongola ka chemise ye moko abalela yo nini bazongi sambonga libalo zonga na yo ayango po facilité o tâche aki oluka mutu libanda po ozala ka rido andako pona ko boya divorce nana lukiango yo papa ye awuti musala ye bake mutu alembi na bakanda uti nango na nzela kutani na ba discussion sali kuna na ba faire marché te aye ko zonga na sapato akangaki banda 5h ti 22h aye oyena mwa mai oyena mwa citron oyena mwa gilette o traité manzaka o tsokole makolo na mwa citron na maya moto isika vandi na kata motema okipena ata bimisi na munokote na motema koloba je t'aime. Amen. Acte wana et ça la que papa la muki na tongo sa osenge mbongo pamboli. Na zebi so makamba solo. Ba acte wana ça la que papa la muki na tongo osenge mbongo te mais ye moko pamboli. Abizono mbongo. Ça la oko sala. Parce que opposé acte moko est marqué ye. Metala yo azongi oye madame journée qui bien le qui nous garde to yana bino ye ya ende ni no ye malam ta mobali azande konote mobali aza mobali na yo mobali la kisi za muto yo bate pembe na yo po yo ozoka soin na ye de ba bengi pe mobali yo ozoka soin mobali aye bongo yambi ozuna no saki asimba kina maboko olongoli erazo vanda oyembala kolongola chaussure combien de fois fongola chaussure a mobali na yo na fongola komona nga mosenziti akofinga nga so davantage wana yondo lobi wana yondo zokanisa oyepe no fukami olongoli chaussure olongoli chaussette oyena mai osali makolo papa toke na table ona sokola ok nyonso ya déjà dispo abongami akia sokoli azongi mobali ye moko sika ozale ko travailler en bantuka nazo mwasi ayepe ayeko kuta yo boye otepe poudre yo la mukanga boye la mukanga boye oteleti abima kei ayeko kuta soka bongo panzi ka bongo mbutu aboye somo bongisa nzoto na yo obongisi suki na yo otie-moi poudre otie-moi rouge à lèvres otie-moi crayon obongisi mo bakiki alléluia tango azokota bamoni ope ye moko akamwe wow très joli yo aye abimi na tongo atsoka elongi moko azongi na poko elongi moko na tongo alamuki elongi moko na poko soki na peso olia ndunda chaque jour olinga te na peso chaque jour balambela ko ndunda kobaye yango ndako ekomi nini
ate eza soso yango chaque jour okolia yango okoyoka posa ndunda mokolo mosusu na ndako ata pantalon mokolo mosusu na ndako ata jipe mokolo mosusu na ndako ata sous-culotte. Hey, oh. Aza na posa komona biloko nyonso wana. Yo kaka banzambala. Eza ki ma certain wana libala. Banzambala wana libanda na église. Na ndako papa na posa banzambala te. Po libanda amona kango. Yo kanisi soko lati nzambala na papa na ndako na bengo sérieuse. Ataki on ndako pa mbona ko ja sérieuse. Donc ana tina nango soute na kata ndako. Bongisa manière kozala na ndako na papa. Ba poudre zala kana ngona ya ba 2000 francs. Na 500. Olamuki na tonga avaya la muka ominikeli mino misokoli otemo eloko moko boyebi ke papa sepelaka nango. Otemo poudre, otemo crayon, asotoka lokola mbeto otala be wow. Erni osala yango. Asepeli mbala moko. Ozo servir au lieu de bloc ozo servir à tota la non yo. Il faut ça que faut papa lola tous les jours. Tous les jours. Faut lola rayo, il faut apprécier rayo. Ava bima, faut marquer kane lo moko. Papa ye oyambake sur na visite bite kuma démodé. Azo kota kaka boy. Hey papa, natoka mai kuna. Muninga no kakati. Abale la kioni. Soko zo pesa ete ozo tinda yake no kozwa libanda. Po bazaka na posa nango. Ata sengi yote, ata la TV amona rabatu eko pousser ye akene ko lukango pe. Oh abale la yo ponango. Abale la ote po pesa ke ba bonjour. Ba pesa ke bonjour na bonsoir er nyoso. Abale la ote po fondele na ndako. Akozwa nyesi na yatina ndako mona kai. Abala opo na yango. Loba amen. Loba amen. C'est un peu ça. Abale la yo po nango. Tango azokota kaka boy aka moi changer ata lelo. Mbala moko ye papa osimbie yo moko pese biz. Aroka moi hey c'est du nouveau ça. Et bandine de nouveau ngo lelo. Aye boy mbala moko ma moto bongisa kina citron. Makolo longwe wow. Olongoli veste olongoli chemise. Obongisa le bilamba ko lata na ndako déjà. Ake bakutia ko bongama wow. Soki mobali azolinga ngote po yo sala ngona nute. Tala oyebi ta mususu biso ni bato yeba kate biloko anezala. Mobala yebi ngote amona ngote ayoka ngote. Aya vandi ne kaka boyebi ke ya mesana ko milongolele lamba, ko milongola chaussure, akena table amona ngo c'est normal. Tala yo yeba ka WhatsApp. Yo yeba ka Facebook. Facebook est o comment c'est lango WhatsApp est o comment c'est lango ozo benga sans crédit mo bengi poto et simbe crédit na ode muto na Londres ozo mona na téléphone oyeba kango eza ba nouvelle application fo me manandako papa pe ko télécharger ngo ko kota na mode wana yo kanisi soko tongi ndako ya étage. Babi une femme sage bâtit sa maison. Modèle ndako zo tongeza modèle batu bakovanda. Eza modèle papa kovanda, eza modèle mwana kovanda, eza modèle bana kasi ba ya kovanda. Po yo muto tongi. Soko tongi mabe, bakovanda ndoko mabe. Po eza papa te muta kovanda, akotonga yonde mwa soko tonga. Donc ozo sala nyoso za ozo tonga ndako. Papa azosala ka oyo po ozosala.
Ce côté discussion nandako, papa yebi que moi soit en discussion, au côté c'est discussion. Ce côté silence, papa yebi que moi soit en calme, calme, yebi pas en calme, calme. Donc oh yo ko sala nde yango ya kolanda. Amen. Un. Donc tout changer manière à ressentir la makambo. Combien de fois observa papa na table? Yo comment routine rabana. Na sali pe mingi bino bosala. Ce ko sali mingi kasi zo pe démission na libalati. Zo démission comme na wumeli mingi na libala na wumeli papa to kabwana na zonga na ngai. Kokokate. Lokolo kokokate. Kokokapete ya ko céder table pas mwana. Kokokapete ya ko céder table pas leki na yo. Yo zo tinda leki. Leki ta ko banda mo banda zo mona leki azora lelo ayelobi azana misu. Azan zambete. Aza na misu. Misu musana ngoza ya ko lula. Limbi sanga na choqué yo. Soki mobala bimana leki na yo ndo za na la base. Soki mobala bimana na camarade na yo za la base. On me va camarade ndako pa bamba. Putuku. Eh papa, c'est mon ami. Ah! Mobali na biso. Abala ka bino mi bale. Eh! Yo moko zo fongo la porte oye bate. Yo présenter mon ami, papa moni mon ami, ah bon, ok. Papa moni makambo sala kate, na kozongo pa na ye. Yo moko fongoli deuxième regard. Ezala ki na regard ka moko. Au lieu de changer comportement, on me met papa danger de mort. Camarade pe loko la papa zara boga, papa zana ba possibilité. A on céder. Et envie à kayo sans yo yeba. Azui porte à détruire yo. Mobali ya yo aza ya yo. Tango aiko bala yo abala ki yo na camarade te. Abala ki yo moko. Moi si pe na ba camarade za mabe. Camarade na non, camarade na si, camarade ya nini. Zo mona na camarade na yo. Mobala ye camarade na yo. Ba mite yango ya nini. Ezo meme na ko ba problème, ezo ko ba problème na ndako. Na ba conseil ma be bazo pesa. Afingi yo lelo na ndeni. Lelo pe na arolia te. Kotela ngote. Atiki lo kote akomona. Kotela ba conseiller ma be za baninga. Abala te yo bala. Mozu camarade abala te. Oh. Na ndenge nini ba mama. Ozana ndako na yo me camarade célibataire. Yo moko yo lubito kabula mobali. Conseil ni ya opesa yo. Camarade na foyer zo simbate yo pe zo simbate. Mozo ke ko betele makambo na yo. Ako conseil yo ni. Ako conseil yo ni. Yeba ndenge ya ko zala na mobali na ndako. Ko associer famille te na ba problème ya yo na mobali. Ko associer ba camarade te na makambo ya yo na mobali. Ko associer pe bana te po ozo détruire avenir na bango. Baye ba rapete ke boso naka. Basala chambre po nango. Baye ba pete ke bofinga naka. Basala chambre po nango. Po mwana mwasi ala naka mama. Mama fingi papa lelo. Mwana wana lobby a répéter makambo zo sala. Alléluia. Papa à cause de la mati. Troisième point, il y a maman motema monene. Papa à cause de la mati, a fingi, a lobi, a salinini, melango. Mela yango. Bakela ba mama pona ko melaka. Ba pesa papa mitema mikuse, mama mitema minene pona ko supportaka. Ako finga, ako loba, ako boya ko lia, support. Ezate lokola boya ko lia yo pokati ko lamba. Non. Il faut continuer. Il y a d'autres problèmes, ça va problèmes spirituels, ça va physiques. Yo on a angle physique, au même on a brutalité, au fond le diable porte. Ma bolongo na yo. Après mon thème monene, faut zapper na ma bolongo vie de prière. Moi c'est azanga vie de prière. En tout cas, eza moi so azo panza foyer yemoko. Parce que mobile à cause de la paix envoûtée, diable n'a pas eu une famille pour nous cause de séparation, problème. Yo monika mobile la muki tongo moko be kanda kanda, il m'a changé. Yo bini na ngozo, il m'a changé, allez nous concentrer yote.
oloba we alingi te ozabe aboyi makambu no sona ye zazo marcher sous te. Non, parfois c'est un problème spirituel. Au fuka mi po sambeli ata mobali oyo ki aza libanda na mutu boye oswanisa ye te po yo mutu ofungolaki porte opesaki ebisa bande koluka te olongolaki elamba bande koluka te osokolaki ye makolo te olesa papa mokolo nini yo na table chacun pour soi Dieu pour tous bovaye na table kuna azolia mopanzi yo bozolia mopanzi bozoseka bozobeta masolo nde yango bolingo non. Restauraka bolingo na bino mikolo nyonso ozwi mofushete osimbi monino te mpe na monoko te alinga lia po longoli aseki il faut restaurer yango ntango nyonso wana papa azobima azosekaseka ye moko azongi azosekaseka ye moko akozala ta na pensée moko te na mutu ya koenvie mutu aloba elle ne saura pas faire ce que ma femme fait akoyebisa baninga na ye nga mwasi na nga sokola nga makolo na citron so na okotaka eloko liboso ya baiser mwasi na nga bongisela nga elamba kolata combien de fois yo bongisela papa elamba kolata mwana mutu abongisaka elamba papa bana misala bazobongisela elamba yo atako repasaka te ebiloko ya mobali eza mpo na yo nde mama esengeli ozwa soin nango ata oza ya kolemba mobali aza mobali po yo oza wana pe oza mwasi po ye aza mobali donc il faut yeba kozwa soin na ye bamisusu baokaka ata soni te asiliki azwi na mbeto apesi mokongo mobali pa apesi mokongo ok na kanda no wapi mama kanda na yo kotalisaka ngo te oza na kanda sambela olingo partage na mobali na miso ya bato te zela aliat allié osali nyonso comme rien n'était boke na chambre bolali olamusi ata na désert ozobetela ngo ndire lisolo moza na kanda kolia mutu mozobetela ndire lisolo au moins pour excuse-moi mais yo nasepelaki nanga te nasepela j'étais pas content nasepelaki te en tout cas nasepela na acte wana te munoko ngo ozotela mutu akobala yo et puis aza mwana mama ya bino te soki amwene mabe akoluka nde libanda yo mutu okoma na pasi libala ngo nayaki oluka ya pasi te yo nde okotisi pasi na ndako amen olamusi na heure moko ya malonga opena mokili bandeke bazoloba bato balali obandi kobetele lisolo na koseka nyonso moza na kanda na douceur na tendresse moza na kanda mobali aza na voyage ya mosika yo na telefone bozoswana na telefone fana mwasi bongo te lokola soda mwasi tendresse douceur compréhension tendresse douceur compréhension misato wana fozaka nango mwasi oyo aza incompréhensive c'est un problème papa ayebisi yo ke te en tout cas nalalaki na mosala ndimango oyebi kanalaki na ye te yo role no eza ya kobuka mabolongo eno ya koswanisa ye papa namonaki mobali na yo kuna nzambe yo opesenga mobali oyo nalingi vie oyo te ofukami obandi kobondela vi wana mpe nzambe akokota degu kati ye mobali azolangwaka masanga fukama yo kanisi ozala moto liboso conseiller ye non fukama sambela nzambe akokota degu ya masanga wana ye moko mpena akobaya yango eza priere nde epesaka solution na foyer na baproblème ya foyer olingo sona mobali fukama sambela nano avant solo na ye era ye osol na yo mona nzambe akoakompagne yo alléluia amen bible elobi lisusu mpona bafemme oyo baa libre akabwana na mobali aza na mobali esika moko te mobali akufa to atikala ye moko na bana balobi basi wana les femmes bongo baza libre ya kosala choix ya kozala na mobali to te
Mais kasi boye ba ke bozana bana. Bana pe ya mikolo. Ba acte bozo poser eko bimisa bino déconsidérable pas bana na bino. Soki mwana yo bota komi ko manquer yo respect. Eza insulte sa suka ya vie. Ta la conduite na yo maman. Ozana bana baza mikolo, mais tu n'es pas marié, ozana ndako libala te, oza ensemble na mobali te. Yeba ndenga ko se comporter. Pour vie oyo zo mener, mwana zo landela ngo. Tangu mwana pa ko kende ko bima, okozanga na conseil ya ko pesa ye. Tangu mwana ko bana ko dérouter, okozanga na conseil ya ko pesa ye. Yo nde oza première conseillère ya mwana yo. Yeba ndenga ko tambwisa vie. Yeba na ba mama bakoma kolinga mibali bango moko. Mama pena azolinga mobali ye moko. Iza makambo ezalaka te na vie ekomi koya. Euti wapi? Ezalaka te. Donc comme mobali azate, okomi kokuche na mibali ya baninga na yo. Oza aozo yo kanga osala kango tika na choke yo. Tika. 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 Parce que oza na bana. Ozo sala. Bana no. Bako héritango. Oza na bana. Maladi pe zalaka. Mama mukolo azui sida na kimukolo. Soni Soni. Bakangi mama wana mobali abatu. Soni. Mwana pa yoki yango. Ozo enseigner mwana nini. Mwana yoki yango ozo enseigner mwana nini. Bamoni mama na camarade ya mwana na ye bazo bima. Yo pena faut s'attendre mwana tina niveau obeta yo. Do changer ba comportement na biso moko ba mama. Pe okomona bana bakozala pe malamu. Mais soki biso ba mama toza bien te, tote ya bana pe lokote. Mama yo moko zolangwa masanga, ozozela mwana sa nini? Conseil nini okopesa mwana? Mobile okoloba na nini? Tala yo moko. Ndako mibale pe ya suka za foyer na yo. Combien de fois vendre ça bano tant que ça bango Bible? Prière ya famille osala rango combien de fois la semaine? Osangisa bana te, osala prière ya famille te, mama aza muto asangisaka. Combien de fois vendre ça bana obanda kolandela vie na bango? Opesa conseil apport ya yo comme maman et pas mwana mobali, apport ya yo maman et pas mwana wa mwasi. Combien de fois ça lango? Oyebi ke mwana koli azana ba copine. O vandi ça déjà? O solana loko la maman. O expliquer ne vie zalaka. Pour ce que yo sala ngote. Alors nous découvrir libanda. Et aroyelo razem. Fotana. Ya yo. Na dépenser mbongo bele pona mwana. Tala résultat linga zemi. Te yonde otindi ya zwango. Pour ce que vandi si mwana bandi ko tangisa e. Tala izalaka boy. Mwana zui connaissance c'est pas ya maman na ye. Maman komisa mwana no ya mwasi comme copine na yo. Komisa ye camarade na yo. Okomona mwana kozala épargner na ba danger ebele. Mais soko sali kibo mama, oye mwana kimi. Okomona mwana ozongolo na résultat moya malamu ya zemi. Izanga libala. Tamso pe zanga na mobali. Alléluia. Alléluia. Nandaku na yo il faut obongisa ka ndako. Ndako faut zala propre, chambre faut zala propre. Ezaka te comme betu moko matela moko bolala kawana, draka ka moko couvre lika ka moko forme ka moko non. Il faut au changer kango. Il faut obongisa ka. Tout ça ça compte. Ça compte énormément. Alléluia. Donc aux jeunes sœurs, aux gens pour ça libala bongisa accoutrement na yo. Ko kanisa te ko lata sexy nde benda ka libala te. Ko kanisa te ko tambola na ba téléphone minene benda ka libala te. Ko kanisa te soko lati bilamba moko ya cher nde ko benda libala te.
Libala, il n'y a que deux choses. Comportement na yo, la prière. Nous nzamba ropeso oyayo. Alléluia. Acclamez très fort l'Éternel. Francine. Des projets de vendre les bijoux. Amen. Hein? Amen. Hein? Amen. Hein? Amen. Est-ce que je peux prophétiser? Prophétise, homme de Dieu. Tu me permets de prophétiser? Prophétise, homme de Dieu. Si tu me permets de prophétiser, fais ça. Donc sur ton front, on avait écrit Ben. Ben. Betela nzambe maboko. Tikotak. Hey! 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 Mambo! Mambo! Tikotak la vie de la commune.